Bonjour mes très chers amis. Lelo ezali le 16, hein? Ezali le 16 juillet. En tout cas, makambo on a ebisaki bino lobi ya Kashamata ezokoma toujours grave. Vraiment ezokoma tellement grave au point où bakuti même ba mercenaires ya M23. Ba rebelle ya M23 ebele na ferme ya Kashamata na Lubumbashi. Jacques Kiaboula comme étant gouverneur ya Lubumbashi, Tisiko azaka na Kinshasa, à son absence, baki ko retrouver encore na résidence donc na ferme ya Joseph Kabila kuna na Kashamata nde kuna ba ko retrouver disons tout un arsenal. Bakuti tout un arsenal ya ba manduki chapeauté par Jacques Kiaboula au bozo monaona. Raison pour laquelle tu vas que nous allons contenir M. Soke Leki Kasumale ça. Pas contrôler la yangote. Yango est le kaka vert. Alors, makam na baonyo se commune na Souka. Donc, tous les deux gouverneurs Yakatanga, ils n'ont pas servi Fachi. Ça, nous le disons sans hypocrisie. Mais si ma koyoka kaka bande konanga bakatange, oh pona nini, sans vouloir na bakatange, vous voulez les attaquer. Mais les Katangais ont toujours été des hypocrites, ils n'ont jamais servi le pays parce que dorénavant, depuis Tchombe, Katangais véritable azarana intention kakaya, Congo est à la diviser, Katanga est à la makamna bango balamba balia. Bon, na évité ce qui ba idée wana vraiment tellement chimérique. Nani yango banda ko pesa bino babiloko wana. Chombe ango muto asala ke makambo ngo abasaki na ba conception ngo amekango aratango pe akufa kenda. Mais bino botikala kana babiloko katanga paka tutakata katanga tutabakia paka hivi bakata katanga mutaikatia wapi? Nani mwenye atanipatia ile rusu ya kukata katanga? Bande kona ngai. Awa Kashamata, plus de 200 militaires à garde civile, baza déjà kuna na katia nani ya ferme ya Kashamata. Joseph Kabila na ba plan na ye ezaki déjà ba arme nyoso wana ya ko se ressourcer tango ba ko récupérer Lubumbashi pour ebanda ko servir na batuna na ba rebelle oh déjà baso batinditi na katia Katanga. Alors peuple ya Katanga, soyez toujours aux aguets, soyez éveillés. Ba vrai Congolais conscient, ba Katangais conscient, bino nyonso boza kuna na Lubumbashi, Kolosi partout, bozala éveillé de façon que non, bolande la point par point likambu na likambu, oyoki omoni soupçon, omoni eloko mabe, benga ba service compétent, signaler ko sala malamu fort. Coup de chapeau pour nos services de demi-app, renseignement ainsi que garde civile et garde républicain si je ne m'avise pas. Mes très chers amis, na pesipe bande konanga ba wazalendo coup de chapeau pour na musala nyonso basali côté ya Walikali et ça vraiment côté Walikali ils na ba village moko boye bon j'ai attends na côté na ba source nazo bossa na vraiment combat ba village mais c'est tout autour ya Walikali. Wazalendo basali musala depuis lobby na Butu donc Butu oyo mobimba ils ont bien travaillé. Ils ont bien travaillé contre Bangona Nabiso. Et Bobayaki déjà, Bobasoko tentait toujours. Basa la progrès na Bango ba M23. Ils ont été exterminés. Ils ont été repoussés au loin. En tout cas, Wazalendo toujours aux aguets. Bandekonangai Paul Kagame assez yebi déjà qu'il est essoufflé. Aeko tinda ba émissaire mibale ya ba maman Moroboy. Paul Kagame. Oza petit voyou. To banda ko yebiso ke no yo tikala ko za dictateur te. To zaka na dictateur biso to za formé par un dictateur pendant 32 ans. Mitu e beba e pola nde to zawa. Viens ce school. Muto banda ko bangisa Afrique oyo azo bangisa mokili oyo. Paul Kagame oza eloko te. Azo tinda ba mama wana baya ko solana Fachi beton ke non. Fachi il faut to solola nanu avant to kende na rendez-vous ya wapi ya Washington. Tome kana ko solola Fachi to eba so to ko beta ta moi dili moko boya biso mi balé avant to ke kuna to ça disait dans les bons nazo tout na siko bona public bino bondimi Paul Kagame ba sola na Fachi avant ba kende kuna na Washington ou bien bondimité naza na posa okoma non soko boyi ou bien okoma oui soko lingi mengai
artiste Youssouf Kalonji na lobby qui na koki kondima tata mokolo moko faci avant dana Paul Kagame ba solo la lisusu il y a pas à causer ba solo la mingi ba kota ba sommet ba kota ba débat ba négociation et belé na kati Afrique ça pas abouti à une meilleure solution. Alors la meilleure solution est ça qu'on a d'accord. Pourquoi nous sommes parce que ba moni échec il y en a il y a makambo kuna na Qatar na Doha. Il y a atikaki déjà que non, basali accord na RDC Rwanda. Mais aye koyeb sa Kabila Joseph rebelle, le nouveau seigneur de guerre que non, yo seigneur de guerre, salanet au Congolais nani Bitumba yango. Alors que nous tous Congolais, na mwana muke a commis ouvert et il a compris que Kabila Joseph n'est pas un Congolais, c'est un étranger. Alors maintenant, bah qu'est-ce qu'il faut ba comme à côté nani ya wawapi, ya côté nani Doha. Na Doha ba sololi. Bande condition ya liboso kuna. Na ibisaki bino lobby ke bazo senga 8 ans ba diriger Nord Kivu na Sud Kivu. Condition ya mibale baza na 80 000 M23 baya ba insérer bango na kati ya gouvernement na biso poto zongela lisusu brassage na mixage. Condition ya misatu bazo senga amnistie de manière que balimbisa Joseph Kabila bato oya boma, balimbisa Nanga bato aboma, balimbisa bato nyonso wana. Yokana ba condition ba nyangala kata wana ya bazoba ba bizengi wana. Ya misatu bazo senga que non ba donc cantonnement ezala na nenga normalité cantonnement bango baya ba kota ka ba pesa ba poste même dans l'administration même dans la politique même na ba donc na ba poste stratégique ya pays tous ba M23 to kotsa bango. Est-ce que vous êtes d'accord avec ça? Au moins est-ce que ba to na de ba kotimai. Alors, la bonne nouvelle que je vous donne aujourd'hui, Oyo Ezali ko focaliser vraiment actualité nanga ya mokolo mwalelo les 16 Ezali Donald Trump mokolo mwalobi wana, je crois que batumsusu bakoza balandi tout balandi te, je vous informe déjà que Donald Trump a bengisaki tous les représentants ya OTAN. OTAN Ezali structure mondiale internationale, Oyo Ezali vraiment na ba militaire to ba armée makasi ya monde entier. Au cas où pays moko songolo azali attaqué ou agressé ota bakoya eza bato ebele bazali chapeauté par la Pologne. Mais récemment bolandaki ke ota oyo ndem tozako soutenir Rwanda bazaki en communication avec Rwanda, en collaboration avec Rwanda, azako tindande ba soda na bango côté na Rwanda po babunisa biso. Alors Donald Trump en tant qu'un papa intelligent, un papa sage, tala ba Rwandais boyeba que Donald Trump il n'est pas n'importe qui. Moi, je l'ai toujours appelé, c'est un président voyou. Tal azai kacher ndengazawana. Yawona moni ya pesika ka lobby na mukusa lobby. Bondimi accord ça va. Boboyi accord, je vais m'apprendre. Moi-même, vous aurez des conséquences tragiques. Vous comprenez déjà. Donc, accord il y a tout o eza blague li susouti. Bande konanga balandi ba abonné na ngai ainsi que tout le monde au mutoko yo kangai. O sabona na nute. Soko monike o zungai nano sabona te na Youssouf Kalonji oyoka ka sangu mbala moko profiter. Soko monike oyebi ko s'abonner te luka mwana moko quartier ya mwasi ya muke bana mike ba jeune fille jeune garçon ba yebi makambo téléphone ya TikTok. Allez, tu t'abonnes mbala moko po ebele baza ko tuna nga mais comment on peut s'abonner? Prends aussi mon compte 1234 Youssoufa. Je reprends 1234 Youssoufa. Wana premier compte. Deuxième compte, Youssouf Kalonji 00243. Wana de ba compte nanga TikTok. Soko koti okokuta et tuluku ya batu. Bazako katia ko s'abonner. Donc 5000 personnes par jour, 2000 personnes par jour pour bazoko zoua ba actualité en temps réel. Oh ya makambo etali mboka na biso. Mes très chers amis. Donald Trump azo yebisa lobby ba représentant ya OTAN, structure wana ya armée internationale. Vous avez laissé RDC na kati ya konyokoma pendant plus de 3 décennies ba nyokwami ba moni passe. Et puis silence ya communauté internationale ezala qui vraiment kosala mabe. Cette fois-ci on en a marre. Na kondima pena ndimite lisusu RDC to Congo ba mona lisusu parce que wana Donald Trump devant ba représentant ya OTAN. Bande konangai. Et le côté réaction à Monina, tous les représentants, même Nani Macron, oh ya France, cet aventurier de Macron, Azalaki Nakati. Bangonyo Sobalomi,
À vos ordres, à vos ordres. Donc, na minute ota abaluki ngambu ya Rwanda a commis ngambu ya RDC. Voyez maintenant, retombée, il y a diplomatie agissante, il y a Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, oyo bato bazao kansaki a tangate, a yebi eloko mon côté, il fait absolument rien. Et vous verrez les conséquences. Vous verrez les conséquences. 550 milliards de dollars en jeu pour l'accord Oyo Bozomona dans quelques semaines. Tu sais que les banques ont signé na Paul Kagame. C'est pas de n'importe quoi. Et puis avec ça, tout ce qui est au pouvoir. Pour yo ya ozwa, la malia. Na basi ngana sukelia.